pona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato eko dépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya Pilato bato bapona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te bolingo eza yo Yesu boka ukina isobe amitema boka usipindoli ya babota mokili ezokisa boza ebale longolaka boka ukina isobe amitema boka usipindoli ya babota mokili ai nabundaka te pona mibalio naebani mingi na Kisasa bakomona kanga lokola moutangoya pesa ngai nzela ngai naleka ngai nazali kitoko mingi dio naloka ezalaki na mama 10 bale de beauté na ezalaki 5 oyebi bien nga mélangeaka nazwi le de boto na le de boto na sangisi nazwi tibu ko na tibu na sangisi parce que la linga katate na koma mwindu siko nazomona ngote ou alors pesa mbonga na kende na baksamsis Funyanga na ngomba te men bible lobia eloko nyonso mwasi arosala eza pona gloire ya mbana na ye ngai eloko na osala eza pona gloire ya Nzambe yo nyonso osala eza pona gloire ya mbana na yo oyo ezanga mais nazo pekiso babiloko oyo olingi koyoka te pourquoi finalement opakola mafuta nino juste olingi omona mafuta bakoma hydroquinone te nyonso soki na ville omonika hydroquinone ozwi zana mafuta moko ebakata mususu wana ngam na bwaka yango nazwa kanti nyonso tu na bwaka yango kosakana ngate ah bon na ebisi yo po otuna nga chaque façon na lingaka yo ka jour otolingana ka ndenge na linga yo otianga na ndako siko bolingo ngona bakisa bolingo babakisa na tina oso bolinga parce que osala onga na limite tika makele kuna esanga mbongo siko yanga mbona ke so mabilo nga po o moniso meko sa Alain no finga yo na lobi yoki na lobi nani na lobi na munokozi na lobi na miso ale boniko ko sakana ngai te nga babiloko na nga na tie tika ngeza fina nga yo tango linga kanga mukola liboso tokutana na wapi na parfumerie te yo zoso na ki naturel la wapi ozaki boyete omona ndozo komate ta na komate tali yo te tali yo na mafuta ndezo rendre yo te tali yo te tali nga moko ya nzoto na nga merci ya nzoto na nga nzoto na yo so balanga yo obalanga na zaka pembe na bakisa produit te mabeza wapi boni boy ngai ndezana na kotika produit mkolo ba kanga izini to mko ba kopekisa ko produit hydroquinone ekota suna mboko te wana ngango na kobi ko katsa na bamboka ni na kobi ko kesoma boyite eza produit batebele ba utiliser mais yo ndoko mo tizo na nenga mabe naza posana na tongo pakoli na mido pakoli na buto avolala ozui produit pakoli naza na droit non pas quoi ernos no sokola ernos no pokola poso na sokola na tongo na pakoli na sali musala titi na toki esili na sani na sokoli na pakoli na pokwa ale osana nga ba jete pesa ngo neti otozo musuwa pesa ngo mafuta ebiminde sika mafuta ebimisika fona mekango parce que ngane naza mafuta nyonso na mafuta moko ozo discuter nini ozo olingi ka to swana boni boyo ko ale onoyo loba no mabe pambe pesa nga mbongo omone na oketika blonga ngabo to na okito pesa nga mbongo
nake soma baproduit nanga oyo abwakelanga baproduit na nde boni boyeko omimonake temozwi mbonga wenzo kisomela baproduit ozomona eza normal oza moumbu ya produit te moumbu ya hydroquinone nalobaki na yo déjà natiki mbongo wana eza ekoki mpona mona ekoka te toza combien de personnes non chéri meka omoni il faut comprendre que papa bayaka tout le temps na ndako fo nalamba biloko na quantité moko tolie mpe ndako eza ni provision ata yo moko na bandela wapi na osukela oyo nga naloba na yo ozosalela yango nazoyebi biso bien ke tela okoma pembe nde nazomona basi misusu na nzela ozoyokanga te ali mbongo nde ozowelela lavelanga nyama na fumbwa papa ozotindanga na tela mobali na nga olingelanga boye na vandala na okaka boye obalelanga boye peka ozotinanga ekota hydroquinone te papa na tela mpo lobi cancer ebeta ngai bakotela bacancer ebeti bango basa pembo balekala nzela ofur a maison ozotia produit na nzoto olobi tolobi wana ngai naza mobali na yo nga mutu nalinga yo nga mpe mutu na insiste ke koma pembe okoma pembe te mpona kotia peka kotia hydroquinone na nzoto te hydroquinone ekotana na nzoto nanga te mobali nanga naza chocolat nanga na tan bien epuis ozoyebisanga nalamba nini nyama na 10 $, nyama zamba na fumbwa du mois so nazalaki ata na provision bahuile basemule banini ladanga ti libanda bato bamonaki na tiki $, comme olingi osamba pourquoi tozala ta likambo oswana te ifoko omatisa mongongo bandoloba makasi likambo ndako bimi na mpe atina balabala tabimi nango na balabala te yo ndenga na tiki na chambre obandi olandanga tina salon tandis que oyebinga nazobima nabimi tina libanda awa olandinga yango nalobi bima tina balabala parce que oyo nga nazoloba yo olingi kosalela yango te oyo yo kaka yo olingi mponga na bando otika meme $50 eza na mopamba te mais naza na mposa okoma nde pembe wana tuka tokoyoka oui oui tolobi wana cancer ebetanga tika makambo bacancer wana oyo nga nazoloba yozoyoka yango te mpo koyeba eloko moko mwasa pembe aza lumière na ndako mwasi ya mwindu azotia botutu mwindu na ndako eza botutu pembe eza lumière donc éclairage ko na ndako soki ampule eza te na ndako yo osepelaka ampule erepelaka osanti ndako nyonso claire ndenge moko na yo nga mutu nalinga yo na mwindu na yo me nalingi lisusu mwindu te nalingi okoma pembe nga nde munalobi c'est moi le chef oki ngai sala onga nalobi mpo tozala na obia c'est bon totika oyokana te ke mosala papa bonne journée opakola nde na opakola te apréféré na garde te na mao atia hydroquinone olobi tampo ebetanga nde elobi etikala kotuta motema na ngai. Bonjour. Ah, Marlène. Marlène a eu qui fait à catalogue. Oui, maman. Bien, moi été. Non, tu comprends ta tête. Bon, Nibino. Eh, tous amis. Maman, il y a un comme ni a un yobo vraiment. Oh, il y a un produit qui parle en RT vraiment. Na moi il m'a cassé yo. Eh, t'as n'engagé salio de l'eau, ça bon la tête. Eh, maman, papa qu'on a ma fout à RT. Na moi il m'a cassé pour 15 heures. En plus, tous en moka moi il m'a cassé. Tous a vraiment la malélité. Ma fout à en plus, il faut dire qu'on a place moi ma lili. D'être dans la figure, au tient ma fout et fandi. Ce qui n'a moi il boy. Au sokoli, au pakoli ma fout à tina bouton, au sokoli, au pakoli ma fout à pour wana moi qui t'a chaleur peu exact. Ce qu'on t'a dit, c'est le nom koto kanayo koto zo pour la vraiment boy. On dit mais quand souffre quand on lungo yo maman. En plus elle a ma mwindu ya maboko mlai na moi makasi. Tout pesa a besoin de respirer mon pépé kota. Tout ça ma douce za ranzo to maman ouais biti. So ma douce wana esenga moi mon pépé kota parce que yo potina no mafuta alozu so la bas noir sous au bakisi en plus la bas noir on se marche là. Tika. Moi nanga.
malentika omoni ngezama kala mingi te bonani zai kwembasi oya te ite akolia bonani te oya te lita olia bonani te siko ngana lia bonani te na mikufela va bonani vome na mitela na ngai na kozaka bona zo popola mais nazo souffrir na popola kaka maman à la longue vraiment est-ce qu'on y est bandé ngokoma ba tampo ale beta omona rati comme batala on elongi bo comme silika batala on elongi te yo moko milukeli ba problème makamna ndoto skonyo soto eza nde uto pota ona nzoto koto mususu koto babwaka kanga nde ale nga nazo somba biloko nanga ale nga na ko beta ale nzete moko na mukongo so yoka ko toucher biloko nanga ite ngane nazana nga vi nanga na lia nanga te mais pour son ngeza kapi nazo sunga yo asunga ngana ni ya kutana kana nga juto dingana kangana ya kutana nanga na parfumerie na osoma bambi na ngai mama ko sa bongo te pardon ko sa bongo te eba ki à la longue sort non ndenge ezala pardon vraiment ce mutazo pexo biloko po alingi yo azo sunga yo mais yango pete na yeli ngana ye akoka tinde ngai azapela mbongo te ayikela ngai ndenge eza na mbongo na tikaki ayo na parfumerie moko na mpo baproduit moko ezobima mikolo oyo baproduit moko ya sika boye batindelaki ngango na bawhatsapp donc yango moko nazomeka siko na société yango oyo batindelaka nga nga nayebisa bango nga peut-être amekaka na ngai so basali eloko moko bo mpona yebaka kosimba loposo yanga yango moni natikaki mbongo nyonso donc nde naza bona ata na enkate naozela kutu papa no alaya ebongo apesanga nyonso mbongo nyonso to mpona kokoka te barivage yango te mama koko kuna ozela te moye mpe nazongo na bo opamba eza te Marlène yo mo oyebiki te koko yo mo oyebi ndenge azala pe en plus nde eza mikolo ozotinda mbongo te Marlène na obeta yo nalinga buzo babongo te nga na mbongo te chaque fois bino ezotombeka soki oye awa nga asi nakotisaki mbongo na parfumerie mobo nazela barivage ya baproduit ezobima mikolo ya sika makasi nga naka te baproduit wana ata momo wana ngai tika biloko modelo nga moko na privé nzoto na nga nalie te même na ndako na nga nalambi te yebisa mama nakesiko na parfumerie yango nazwango yo mo oyebi mama koko esa komi mokolo aza motu moko avanda na banzala bongo te akanga banzala asa komi mokolo il faut sala tout vraiment koko azalaka bien bamiliki amelaka eza bien te nga nde koko yaka azolela banzala bongo wana na miso na nganga ezosanga bien te basusi sikoyo yo mpe kaka omipesi kaka na baproduit nao na baproduit nao jusqu'au monde nakeretire mbongo wana nani eloko te Marlène bon comme ça tobima kasi na atala tato en face so baodefisa no ata boîte ya sardine na loso bolabika bongo nazalaki na nga na mbongo soki oningo ya abengaka nga soki yo bengi nga te nga na nini komona produit te omoni parfumerie nasoma biloko ezalaka so banouveauté baproduit ya sika ebimi babenga mama ebakata toana balomoko awa nga na mitikeli motala bato nde baotona ya parfumerie bato ebele totika na plukele mo eloko moko wana Pekosie. Ki peka peka. Peko. Papa. Kotako. Kota papa. Malembe papa, malembe. Isara kine mga kufungwa. Mukubwa inde panshenge mekanga yao. Ya ba mupokoti ya mga mekanga yao makashi marikini. Pekos. Pafasi. Papa yo yaka mbala mingi pokota. Wadu pele na ngana na balabala. Sade lo moko yoki. Usalimi. Mosantu. Mosantu. Chérie. Papa zao. Yangai papa. Papa.
Tu vois, yo bandu balo posene kutime. Papa, bonjour. Mama, afasho. Yo teli kakati. Mwendo na yo kitoko chocolat Marlboro. Vous avez chocolat kitoko. Na papa. Donc comprendre que pour hôtel là. Oui. C'est quoi y écoutera, y pena tela makashite. Donc azali mwana moko chocolat ta. Le boko lemba. Nous la misili Mais tu kait. Nakangi onde. Imlisha mama. Chocolat. Tu obolo me la bière là. Yayo. Yangai. Usana ngama kinda moko. Ngeke mwana mona. Meta ngeke meta mona. Ibi meta lubile. Mete. Ya isa show yi. Neki Congo beto ke bokila ya mete. Donc show yange. Ne show ya mona ya kekele kima mo. Elo moko. Sauf que chocolat koto ya pembe ale vous sambalane. Apa shobenu mama. Tout va bien. Vous allez bien? Yo pene do kungana shepira kayo tout. Chaque fois Jacques Kanye des poudres. Mais moi ça les balles. Mais yo moko kutu apora. On a qu'on avait en veste de poster. Donc tu prends la fidélité. Vous prenez fidélité. Mais mon tuya ana pour ça pour m'appeler. Nde loko za kuloko. Ya ngwana vraiment. Ye loko na za mwindo boye kitoko te. Te akoma pembe na lule na mwindo mais ngamona ina changer po. Sikoyo. Kona comme c'est pembe za ngwe loko te. Ba mafuta ba kuza na ngwa. Kwa kuma pembe za ye loko te osombeli ye tibi ya benda na ambi. Papa. Ukamati citron, utie na kati ya savon, ukamati mafuta mbila, utie, ukamati zazou. Kuzwa ba produit oyo baza kusala na mindele te zazou, oyo waya kala. Wana nyasa pe kota na nzoto. Ekukota na nzoto no kokoma pembe moko. Papa. Tala, sokutali Marie-France Nzembela attaqué ba. Marie-France aza na poto, sokutali okutala pembe. Mais bata poto bazora comme soutien pour na malili ya. Non, bataka hydrogenone. Ko contredire te que pour na bato poto oza na facilité nyonso. De quand des papa zo kende, ngana oto bi manzela moko to bi sa papa. Toki kuna ngamona somblo ba produit. Utie zazou na kati. Ambi wana pe yango. Mais ça n'est une couleur bien moi. Boyete. Ça n'est une couleur bien. Ngana ningi couleur osuté. Ngana ningi de pembe, moni pembe papa. Yo moko obota biso za la pembe yebi. Pembe eza couleur moko frappa. Ebo ti pembe na ndako sentir lumière. Bref année. Mwana Nzambe aza pembe, Nzambe aza pembe. Tangu badesina kamjambe badesina kaye mundele. Wala pembe. Ali, biso batu mwindu nde ba satana. Ya mutu za mitema mabe. Ozo mona muta mwindu aza satana. Muta pembe aza lokola Nzambe. Donc ngapi na posa ndako nanga ezo lumière. Ngasi nanga pa koma. Pembe koshi. Yo mo za couleur. Kaza pembe. Ouais, pembe. Yo le lekela pembe. C'est là. Yo tchali boko no bolinga pe na tia. Koshi pembe misisha, yo pembe eleki. Oh pembe. Papa botika ngana zala boye. Ozwa batonga trop. Papa botika ngana zala boye papa. Na famille nanga nta pembe makasa zala te. Mais tangu mobali abali yo fusala shwana. Papa tamba yaka sala mambali bana na famille. Mon grand frère nanga Richard Koukou le représentant valable de Bruxelles. Ana te loko ngai. Pourquoi bolika ngana te? Apakula. Apakula te. Apakula te. Neka botamila. Boyo scope mali ngwana te. Obi mana tendende kunwa bimela wana même moral. Tana omoni ba tem susu. Moni aleja njala. Le roi de Chicago. Aleja le roi de Chicago. Aleja aja pembe lukule miliki. Yo monsko tala aleja abotama mama bote ya bimise yo. Bazali batu ya pembe bazali aleja. Tena ye. Ya bima bongo pembe ndenge mokuna sarando malas Queen. Papa. Mwana masha pembe sarando manakulia bulai. Bala blelo ko mwa. Ina lamba ki déjà na sali mitanda bouillon. Ya bouillon. Na sali bouillon na ma fu déjà na monte bon. Na tika ngona lambelo bulai. Te sala miku. Awana yo solo baba. Bon ndakala. Wana papa ndakala singa ifo tsango na mayelemba na. Siko juste na ndako eluka kulia malungeza. Balambi Mipanji. Eja mipanji na luka keja batu tulia. Eza mitanda nyama. Ya ngombe.
ngombe peno ya ngombe ya ngombe oh ate tuzwaka miliki ne yo tumilaka wana basalisanga babilo na kati na michopo bani ke butia michopo te yo pe tuba ilo moko pas de problème maman soko shali yango uko yele pe bien moko po banda ko moni ndenge budamba kaboy soko lingo kuma pembe zelo kuto pakulu peti yango makasi kote ya moto ka peko na se pla ngata na yo tateni yo na baleka ko bilo kwa pembe kasi tel père tel fils moi chez pembe aja full option lumière nan mandako éclairage moi chez pembe soko buvani na nganda mutu nyonso azuleka na oyo azuya kuvanda wana misu na table ne bi yango moninga na lingi na ngako tala gauche droite te a changer katala banduma pembe Coco, non profiter pe kutu nde na obima boye na ebisa o jour ana na yaki nakutaki yo ozali ya olala mpo nazonga ye mwa retard mais ndenge naloba makambo ya mama vraiment oyebi ke mama vraiment non ça ne va pas nakei kuna jour ana epa na ye nakei okuta mama na moi makasi Koko azopakoli banini bambi ambi oh apakoli mpe atandi yango na mesa ebele nazoyeba pe te oyo nyonso oyo nini aopakola na nzoto natoni mama boye nini o nyonso nyonso na opakola na nzoto oyebi te mama mwana na nga oyo ateli te akolia bonane te abo encore pe tozala moni novembre oyo ilandaka de chambre novembre abi o ateli te akolia bonane te yango nde butu eya na ta nde zaiko ayembaka oyo ateli te akolia zaiko nyoka dongo alobi bongo napesi mama conseil mais mama ça ne va pas azoyoka ka te na mbongo tinda yango oyebisa yanga nini ke apesa biso mbongo mpona provision ya ndako alobi nyonso tu azwaki yango ake kotika na parfumerie biloko eyaki nini babiloko ne ana pakolaka na nzoto na parfumerie wana oyolubi mama na bino moko mosusu nazokoleka na motuka ya kani mbuyamba na mwasi na imamari mbuyamba toujours leka na motuka tomoni mama na bino azokuta na parfumerie na moi makasi alati balibanku ya tata na bino Koko tout justement kaka ndenge olobi jour ana nakei na jour na yaka kuna nakuti mpe kana babilamba en plus elamba noir ya maboko milai na moi azopupola kutu asimbi kuvanta azopupola azotoka na mulunge na bi mama nini boye metin ça veut dire mama na yo soko atie produit ezala moi ezala te alataka bilamba ya mineni po esala mulunge wana nde itokisa ye kande olobi seke Alexis aza na une raison papa tika aza na raison ko ana raison bato ebele bazoloba yanga ti papa ale azosilika azoloba ne bongo vraiment nga na opesa nga papa ale raison na opesa nga raison sikoyo boyi tosala boyi ayokaka te mama ndenge oyebisaki nga nazomoni ozorepete koko ifo teyeka mama koko ifo teyeka mama donc région oyo banda korepete koko ifo teyeka mama eza mpona baproduit oyo soki na banji bien me nga na koluba na koteya ye mpe yo mpe taki mwana ifo teyeka mama na yo ukori ukomoriye baréalité ya vie ndenge olubi nango ezosala tsorpi okuyebisanga vérité te nayebi ke oza deja mwasi okuri yo mpe fo olubaka na mama na yo arata deja libala na tata na yo sikoyo akobanda korataka lokula examen d'état kuta to ratango 3 fois il faut 4e fois soki quartier seki yo uzwangu mpe sikoyo yo akobanda korataka mabala mpo ale ndenga za bongo nano abali ye te mwasi mpo mobali abala yo mwasi nde moto apesaka mobali posa abala ye mobali te apesaka mwasi posa ke na kobala yo iloko mama na ozoyiba te yango wana ngai omoni mama soki alobi te wana ntina suka te pana yo ipana ngai te ntina suka magani te pana yo ipana ngai te tala me mama na yo azoyiba te azosala kaka belele ya répétition mobali na libuso abuye mpo na kiimpolitese ipa ala ye azomanifeste kiimpolitese na baproduit moni lelo soki ale atiki ye na ndako oyo te
Pangala ngingate mwachi importation abumi mabale pone ki imporine ye ayo kufandira nga. Yabona jo yipsho kumalei. Na buku lokolo kula kokote. Na buku lokolo kula mwana. Pona yibi lelo ata mama no shunginga te yo shoko jana vie bio kushunga ngai. Mubari bala cheke ki imporite. Mama zo kati. Mubari bala cheke ki imporite. Mubari bachaka nepe concurrence te bachaka na mubari tembiti. Mubari ya kutikana kama mubari. Prevenenga ko kuna bino ndenge na jawa na gogo tia mochi jeni ya buti. Oui, na 80 ans na jawa na go butisha mochi. Mama na shoka 10 na 80 ans na butisha. Mama kamio. Teme na kujua tena jo pesho jam. No bingo ya manate. Non, mais pas qu'il n'a pas déjà n'a pas pu être là. On sait pas chrétien là. Na kuna mtu chate so unité na obenga ba client na ngayo. Maman lobe na maman on ça les a raté hein. On tika crédit, il faut c'est la carte crédit à chaque fois. Si on a idée no yebi game ça utiliser. Maman na ba raison kama kolongola batikwa banana crédit ya bato. Na uti banana uti sana. Na uti ko cha crédit ya ngo tala message ya ngo na uti cha crédit batinde na siko 200 unité no yo yeba ka 100 unité na yo yeba. Maman okuta mama na presque bon ba crédit na pour na WhatsApp. Yelina. Maman, oui, ça problème que. Obi ndina yo za milongo. Osa milongo makati. Atika na eka. Atika nika. Atika nika kana osomba na mtu. Sani kwa msosa. Ya bebe sera na ba loko. Ya za na bo osomba crédit. Sila na ndo na hodi so ba ndo so na ton des ensemble. Tika na osomba. Li papa na ba ko tika na hodi sia na. Na tika ko tika na ko. Sekele na. Linda. Mama musale yangu. Yo ka te ko kene na ntema. Lina, le respect bien ordonné commence par soi-même. Yosa yaya. Olinga kotuka leki na yo atazana ba problème ne batu ba nyongo bazo na ba nyongo na ba maman s'il vous plaît. Est-ce que la tout qui est? J'ai juste demandé, c'est tout maman. La tout na c'est sous monter. Ah maman. C'est que son amour la tasse ma bena tout na ngaité. Parce que yo côté là yé. Ngala côté là. Mais on a mon akoza motema. Use makasi on nga na tele na yo. Ngai pa na bana na lingi mwana moko te abana ko manipuler moninga na lingi eloko na. Mama na landa yo po na loka motema. Kasi on va penser motema. Ngai na kama. Lina mandefu. Ni mingi na kisasa bakomona kanga lokola moutangoya pesanga nzelanga naleka ngai nazali kitoko mingi dio nalukaka mibali te odio bakomona nga lokola angelungoya soki nakoti nini eza nini boni boye boye bine eza nini teyebisango ndenge nini nazokipe o te oni nakana obano mabe nazo recruté naototala cantine oyo tosokole elongi donc cantine ano osokole elongi mai osokole elongi ekomi potopoto donc potopoto ya biloko opakolaka na elongi donc mai wana bakotya sucre bameli jaune lokola zelo ya matadi. Il faut être naturel, ce n'est pas bien. Hein? Laissez oyo sous, nous avons découvert un coup. Donc chaque produit est au bima. Il faut son bango. Allez. Hein? Ça malamu te. Ça bien te chéri na ngai. Allez, omoni moto na moto azana ndenge na ye. Ngai ne nazana na envie na ngana zana na pembe. Mais ndenge za ta tozokola na camarade na nga Rebecca Tibola. Balekelai. Yanzima na tika na mwindo na ye. Mais tala, c'est bien. Quand on a Rebecca. Rebecca a naturel. Quand tu regardes Rebecca, on se loue aller lenga moisi. Ah mais yanzima na ye. Asa na ye naturel ngalité. Hein? Nicole. Ozo qui sera son. T'as le camarade dans Adamo de Big Boss dans Wayaki. Elle a chemise à pembe. Oye aboyambani na ye.
Omona chemise ne komaki. Et bon on a ça. Chemise nyonso est comme jaune. Il y a produit oyo pakola. Donc puis dans là à rappeler la vie dans la chemise dans les moi ce que c'est pas bien. Ce qui bateau ba pakola ka produit dans le bateau ba pakola produit ba ko pesa ba to visiter. Allez ça nina. Nyonso nazo ça. Tika ça pour l'intérêt na biso. Intérêt ngwani. Zala plus naturel. Nani? Tika ba loko za litomba te. Ko nzo ngaka to pota na yoko. Okosa makamusu te. Boni buzoba boyoko. Wande zoba tata. Awinga mona ngonde tikizengi. Pas qu'on a produit dans les problème. Ce qu'on a dit, il y a Kanga. Pas qu'on a produit dans Kanga. Au moins, on a tiré on a quatre. Les emballats souka. Les emballats souka. Ce ma camarade, il y a pas mal de camarades produit dans la pacola. Et talibano. Basi na on est pas qu'on a produit. Si basi na on peut pas qu'on a produit, ba bomba. Yoka li camion surtout de quoi ngane mutu. Mokini mobimboyo. Ngane mwasi na lingambi. Oh, so na lingambi etalinga, so na solambi etalinga, kasoko na za solambi, kasi boya na. Okanga mananga pona ni. Na bambi na pakola. Okanga mananga ko, okolanga te. Na kula. Tazo wangana. Yuzo wangana. Te lobozo wanga pona libanda. Sia. Nezamba souka. Ça fait combien de jours la batterie? Et ça m'a bêté. Aussi, ma produit, on a sondé dans la chambre. Et quand tu veux l'ingérer, na sali ma bête et sangai. Yet sango, aux autres le volet sing. Et ça pour un intérêt na yo na bien na yo. Gana sana posa teke, moi c'est nanga za la soubinde gagné. Souci na ngeza okoma pembe ape tozotambola na nzela bato basanti na okoma pembe te non otanga minga likamba pembe boye papa iloko nini ozo omoni longa na aloba na yo donc eza lokola ngana oto komosala débat moi ça zoyeba na te mbala zoyeba na c'est qu'on a lobby mafuta na nyonso mais même na 4 mafuta différents papa ba produit ba tiba ba gel wana makaso e pasola banduta na nzoto yango wana osombeli nga ba ata yo moko ona tela kaka. So na teli ndo yozwini. Osana posa na lobama be mosantu. Pose pela. Utamboka. Bana owa uti mboka. Azozo ba o no be stracler. Azo pa mafuta kala wana. Ya papa kolona nzoto na ngate. Bo etelisa yonde. Ngana za posa hotela. Nakotela te. Olinga nga boye, obala nga boye, na obanda kaka boye, na otika kaka boye. Papa il faut non te l'obéissance yango. La Bible lobby moi c'est la soumise. Mais soumission moi c'est pas ma musu na moni que ça clarté. Na pas na droit yo ko elo mususu. Oza soumise te. Po ndenge ba lobby femme sage bâtit sa maison. Na patika la garder te na nga oyo. Omoni mutu aza mundu ana facilité yo somba pembe parce que osomba ngona ba boutique. Mais mutu yo aza pembe waluka produit eliyindi sa ezongi sa na tena ya zakino ya mwindu et comme a trotation na mweza batampo banduta soka tiki ko pakula koma mwindu te tika na boyo boyo ko mosa sanga ko débat na na to mosa l'échange de paroles franchement yangwana comme il comme sous non ezali comme sous te ngana lo bano clair o papa na la muki tela na la muki chachoko na la muki na sambelo Nakelo bana baso batambola libanda. Na komili comme sous. Non, bana oya ngai. Franchement komili comme sous. Mosana. Comment le problème est ça problème est. Ozo matina ma voix. Ozo matina ma voix. Ngana lo papa l'intérêt na yo. Ozo matina ma voix. Ni papa boy na za mabe. Mosana, kopesa na kanda te Lezo kopesa. Kuna za kata munene. Ono yesa makonda. Pakula yango. Je mettais na malamu papa na tela ka kwa. Non beta te. O pakula futa wana na epsio. Mbongo na ngeke kupeliti te o pakula yango. O koma pembe. Soko pembe tenga no to yo kana te na ebisa. Eza nini yango? Mungi loko luka. Otika lo songo te. So lingi na koma pembe. Na koma pembe te. Karine Manessa British. Moi simbinga. Esinga musonto na sepela na tena makasi. Gardango ka bonko sa coûte rare. So yo mobali na ngolinga na boko. Karine na tela na nini? Toi mwana mobali. Asa moi. Manessa. Bon, siko ye akokolula obenga mna olula. Nga mutu na lula yo. Franchement, yebisa Manessa, nga mutu na lula yo, nga pe mutu na lingi yo koma pembe. Fona vandi sa famille na so na ba famille na tuna. Ba ko condamner yo soko vandi si famille. Famille ba ko lobana za na droit parce que c'est intérêt na yo. Parce que nga za mobali na lingi yo koma pembe. Ozo boya kuna nini? Ego le tranzelo ba babwa ki misu, ba ndo bwa ki la misu bana ngai. Ba bomsaka mwasi ndenge ni. Oh. Nga lingi na sala mwa différence, mwasi na za dina mwindu akoma pembe. Mabeza wapi? O ngana lobi na yo
to soana te tchabo itika ko bare onga na bino to soana te ba produit wana na ko tali jo sali ngo solution ponga no to yoka no kingai Monsanto Martinique on a lobina o yo kite ça va ngana to yoka na te tchona mtu na yo lokola yo ozali kolona ngai na ko lakisa yo okinga na ko lakisa yo boli boy comment ça on mo lakisa ngani kimwasi mais lokola yo mona yo ozali kolonga na ngana se ngana ko lakisa yo o mona qu'est-ce que mobali na ko lakisa yo mal appris lelo moto nyonso akokamwanga alobi kitoko ezalaka na ngai nyonso ebebi nalandaki bakonseil ya bandeko na ngai ya mibali baboyaki na bala mobali nalingaki nga vraiment nalinga bote nga lokwa na tiaka mbi nalingaki eza marche longue so nasi na bote ya mbi na nga natie siko marche longue natie siko ezipi nga siko to nazotoka wana mama loposo ya babebe ete eleki na nga loposo ya babebe nga mna oyebi somoni leki na ngai don ndeko na nga kati na Lyon motema José Sala mombala mandefu a pembe mwasi moko ya boboto ndeko na ngana so naeseka kati mama boboto lobi nini ayebi kotime nga ba marche longue po tongo tia produit na nga ebongo nani ndeko na nga Gomer Alongo ye baka so nanga leki na nga namoni publicité moko eleki ya biso baproduit mo ebimanga natindelo nini nga bakatimila na baproduit abi yo kaka ponga de nga produit ka na mwa parfait mais nayebi ke babiloko ngo enyalisu te ya bachoko bato nyonso bakoma oluka te ezala naturel mama babombaka secret nga na kobombelo te leki na nga soki olingi na mpeso na kopesa yo omoni ngo oza bo so obakisi lisusu yaya milatra kosa nga biloko wana te mama biso alinga yango te naturel mama biso ata so oya telite akolia bona nete oya telite akolia bona nete oyoka kote nayeki te na basaki oyo mikolo yango nde eza na ta mare ona obenga mona lata yango oyo eza yango kaka 250 yo lati yango siko bamonanga na zwi yango nayebi oza mare ya tendance te namemela obulo ya pampamba te nga produit ata 500 $, akambi mboko mobali nanga bobisila nazwaka nga na produit nalala nzala mais ona mona teinture nezalaka toujours clair moyen wapi merci mais oyo leki nanga nampeso sa nana mbongo moko mobali nanga bombisakila nana mbongo mo mobali nanga bombisaka nga na mbongo ebele vraiment leki na ngai ndeza mobali nanga na mbongo amutu munene omonanaka mea omonana yango nazala so biloko eye yokuta liboso na kanisaka oyo 50 te eleki na nga babluzu ya nini eza te ona kolata ona nini oyo na oyo moni ekei omoni nyonso eza kaka ninga esalama mpasi nakoyaka te na napesi barapport Julia, papa vient ici et pas maman. Papa, vous prenez quoi? Papa, vous prenez quoi? Bon, oui, mais papa prenait. C'est bon, Nicolas, tu viens pas à la maison, pourquoi? L'autre fois, j'étais là-bas à la maison. Hein? Maman m'a signé l'autre. Hein? Quelle raison? Mais évitez. Julia n'a pas même de l'eau, c'est pas. De l'eau. Julia ya mlangi. Okwe, banyonga mama nyo futaka ekomi ebele. Yo. Obijali ya mama ne mubimba. Mama nda kulinga bitinde te. Oh papa, ils s'engoté na tout le temps que se plaindre pour un comportement bakata. Et bakata priorité les a produits. Quelle sorte de produits? Ba produit ka ya hydroquinone. Alingi te ba yebise ke bakata moi tant qui dit bakata mikolo ko mi mwindo akolela lo va moi muke. Comment elle peut permettre même mbongo wenzi on tikele mbongo et donc na yeli ande ya moi. Mbongo wenzi tikele mbongo ça la provision ya ko kata asoni ba produit na ye. Mais non, chez ça son ba marque mafuta mbongo te. Arosa atana 5 marques mafuta. Siko asala azui na bol moko ya vide. Azui mafuta ya filinda.
azwi mafuta ya fini ndam azwi mafuta ya fini ndam azwi mafuta ya fini ndam azwi lutu abaloli azwi bati atie azwi bati bafini abaloli soki apakoli yango azwi bilamba bacostume bilamba masha milai alati ami zipi na drap so te alata bilamba milai ya mipoti mafuta po akuma naye mundele nayebi te soki azolinga a remplacer Michael Jackson je ne sais pas ibarete na jour ibate mwana donc ngana omula na nzala pour barata asomba produit mais soka ringi bonga kenda kanga na usine asali commande ne alaisi ba marque wana nyosho albe bu potilanga ngo bulambi yango awa bumemeni ngana ndapo eza mawa mingi papa limbisanga mosko soki atoki mais mawa mingi papa kulubana yote ngape na nzalaki sieni na linga pe bachi na ibi nini produit esala ke pa mwasi surtout soka yebi kushukure bien ti mais papa na yuki rapport ujambu bari merci lukuru yo yibshankata tene ye na kushare tu na bingisha yao to shoble to ngamo kuna yakuna moi c'est faut la naturel oui faites naturel tamba la zotalo boye aluli yoza naturel pourquoi batara ba produit pour faire quoi pour apparaître ndenge nini nga na linga ye ndenge azalaki azala ndenge wana naza besoin ba produit wana te nana besoin ba ata komelanga mundele na ndako te non yo moko yibite ke yo mbali jane tirire il faut ye pale ne tirire na ko ngobanga apparemment comme ça dans la bâtiment libanda oyo asala pour apparaître belle pour ne pas na bango parce que nga mbali na ndako na lingi bongo te ya ngoyo ke na ngai te pourquoi papa merci na yuki kurbano lishusho belete na yuki na respect no pesa ga yo po pesa nga respect na yuki non comme plaintif boete na raolela pour se plaindre non papa kukuma na plaintif na commis déjà parce que quand je viens ici na yo se plaindre kukuma monte na yo se plaindre kukuma monte pardon pinza pardon papa non c'est pas parce que là on se plaindre pas na yo lobi na obenga oncle na to kolongo na ebisi le kuna na bomba na bengi maman belotique nous mon na ebisi c'est comme ça na kama bongo na obenga obi mchanga incapable tala mwana pe ba tindaki mai luko umele tala bande kendeki onde konanga mwasi comme ne Benita mwasi ya pembe biso ka basa pembe ba couleur d'origine mama bota bien vraiment ayebi abimisa bana bana donc baguna nga vraiment ngala na bandako viena fina nga na kola ngapona zwa ka basa pembe ya kokutana na yo pe atete ya chérie nanga bébé de moi précoce un grand temps dans un petit corps. Comment on a évolué? Nous l'avons bon, on a écouté un an. Nous l'avons besoin d'un an où tu vas nous faire tout ça baxi comme. Force tranquille. En tout cas, la moni, elle est vraiment na sebeni abogara echama. Surtout mingi teinture na yende la sakia mutambo. Donc côté aka teinture ne c'est que moi sourire voilà. Alors ba ne mingi. Moi va coiffure, moi coupe na ya suki na vraiment. Mimi na linga garçon da kata ba barbe boina suki denga kati. En tout cas, il est mignon vraiment. C'est mignon, très mignon. Très mignon, fantastique. Comment na mama boti mamisa chama. Comment nani? Benita Chanda. Oh. Mais terrible hein? Vraiment. En tout cas, na c'est ma casse. Pour mama bota bilo. Aïe bota. Boti on dirait que ça va passa. Donc ça peut me vraiment. Maman t'a apporté biso. Maman tu as payé ma casse papa ni ça. T'a apporté biso. Donc tout ça il m'a pas payé est-ce que pas d'accord maman on aime d'apporter bango. Parce que dis-moi. Mais pas comme on a payé. Mais et le qui aussi à maman mais payé il y a papa. Pour ce côté maman mon maman parce que on va qu'aider na c'est pas vraiment ma casse. Donc, pour la surprise, normalement, on va simple comme bonjour. Oui, ça fait simple. Mais tout le monde a bien ensemble, tout le restaurant. Tamke na bazina ye. Ezala. Moi, surprise, mon c'est na pia ko. Kaka. Mais tout le monde ensemble. Ya yo.
La pesio. Même ça qui osa ba moyenne. Na moni oyanga. Yango na bimisi po na moni oyanga. Fosa nanga guya mutema nanga. C'est Mami Sacha. Yango moni na moni osunde ko ni mo sa pembe. Donc vous savez lenga makazi. Yango moni ozwa ka. Moni na pesio. Yanga inda kwa. Ndokabola bitu. Swana yo. Yango problème ngo nini yo na malani bo fadi banana so ba mino na so ya bo so be nganga mbangu je na sana problème yango na bobinde ngam na rendez-vous na ngai leki na nga Liliane Mubiala na Bijou la Perle bango nyonso tu baza na Kishasa na mère Lydia Nzote Boya Ngwanzu mwana Suisse Tongo baza awa babi bayelinga babiloko pe bayebisinga ke ba produit moko bayelinga baba ako ba produit apoto papa tika ojo betanga tika papa ako ba produit apoto ba produit Suisse ba produit ya ba ina flori ba ina flori omona ba pona bango baso ba uta poto so tia produit mona papa ngana ko produit bayelinga na senga yo oyo kisasho tiana na bokal ukuzwana oyo poto tieka na bokali wano baruri arubandi mipota mais problème ezate zaka produit te na kusangisa ngokata na koyebisa mamba la kusanga neni ba kosalela papa na yibira kiyo boite ngata tolo na bukuru yo boite ibaka te nini to shaka pembari yango ngokuri yo ndo mona mama no ndenga joto shangate ya lingi batosa mobali na jaraka ayo kushala nga rapport ayo kushala nga nini aki kosala yo be aki kosala nga ayaki kopesa koko rapport rapport nini na bomi nani rapport yangu nini ibakata uza mwana ngata tena yo na jeni experience ya vie kuleka yo kutelmati atende ngubuta malene na puna mayela de golf ubuye ke pona nini olobio papa puna jama kamabe puna zaringa tena na bima na mishwa batu kaka ye kade na boya ka puna mayela ngozolo ba kande pe na koboya pe alango kande pe na koboya ka primbali ko bazo toucha ka vinanga omoni tatano akina sale comportement aki mobalo banga ko respecter ngai te kana respecter mi bale mais ya respecter ngamna jodu bale ya ngomona boya ka ngamna jodu bale ubuye pana chali comportement arrête comportement nini ya mabia jana mubale bato kutikira mbongo wenji ujumbongo wenji okoshumbo pordi ibakata pordi ngori chaka posho ori chaka na dibu donc aye apolo ba makamozo ya ndako na biso oui mara moi mabe a complexé pourquoi yebisaki nganga mokote amutia mabe yo mosi bo vaine na ndako moko oya kotonga ye donc nenga ye kotonga nga awa seka ke na otonga nga pe pa ba voisin papa atungi yote problème nini ale alubi surtout a soulever ya mabe mama ujumbongo wenjo pakoli ba produit ochumbi ba produit pardon o chari solution jour lamba ngombo pakoli produit toki ale alubi papa na dia ngombe te tengala koma so na yuki shori bakata bimishi na yuki shora ngombe même chose na yipte utanisha kama mtoki na shoshio usharaka nini poa de abu ya ngombe mama tika porbi sawa tika porbi malen kolobana nga bote mwana wana no elinge oyebi na mokilite miso ezana o mai mukolo yo ko comprendre mwana ngoko ya epa mama basani sakatibo na leo de modèle na leo de modèle basani sandeli mama mama no jali mama so kina lasi mama no wanjoli jojo jali pembe ya upako mama ni ale ça va le quoi c'est ka ekotonga ngao atungi yo tapesi te atongi nga ya ko kotonga ngate atonga nga pona ni Marlène omoni loana aza papa no oyebi yango oyebi kaza papa no te ibakata oyebi kaza papa no te alors vivre na ye na ikenge juma kokende te mwachi mabe aja tatane ta shunga mwana ne yote farodu ba no pe buya bambongo ne tala au lati bilambo foti tukurubanoni kachocho fotaka mibali mawa
Umoni mama na yo. Eri yango yo. Abenga tata moshi na yengalush. La main divine. Oh, ndikuno ya jo tianga malele jibuyi. Mama kabo. Jour ana la ki okuta zo kukola moi makasi mulonge sa poti zoto mobimba zo toka. Naibite yo ja mwana mwasi. Ngala bukura ko lukura koku te. Po ba koku balendira ka ba koku na bango. Nga shoko shani mabena termina kayo. Pona yibi lubi na yo poja na malamu fona ba ndobungisha ngolelo. Shoko na bungisha ngolelo te lubi o sana malamu te. Umoni mama na yo aja muto kulande te. Tata na yo shoka kipaka yo te isa pona mama na yo. Nayebi koko nayebi. Mama vraiment talaka ndenge makambo tsolo bananga siko awa. Na on a mis sur bateau pe azane pe capable de lo bana e pe ka bongo. Ah, abanga tata na yete. Ngala joko koku na ngate. Na so jwa yo mwana na nga. Na bokuru ni education na bukuri bango. Ata ya abima na rai. Mazo yo ka. Ulambele ngani. Bon, pas comme poisson lo bezali. Ezaka ke na ta ma fufuna la mara fufuka. Mais koko makambo mama vraiment et comment ça nga mutema passe et ba te sona le ba sumi uleke na no kitoko yebi oh e ba ka kura kitoko te kasi ba utia mishoka ga produit yebi ni yeta komi mama tinga ça no shari na ka fufu na jo mere ni na bishu ni na bishu coral papa na kwa wana coral comme ça la plein. Tato a été un record. Accord, je te comme ça publicité. Il y a je sais une publicité au Changsa. Accord, je te comme ça publicité. N'arrive ça la foufouane. Consommons congolais. Mindele buturi. Nanda bojo matira biso ya bino ya furfur. Buturi. Malan chala daburwa. Nana uriade. Likambo kubenga ngono simple sebele politesse nazali mwasi kasi na boy babenga ngolokola susu na balabala leta likambo kubenga yo nasala omi ngaba nasala omi ndena lingayo ndeto vana ngana nasala mabe wali bibale bele balinanga Oli mibale bele balinganga. José Kassamu camarade na yo. Alinganga me na boya ko linga ye. Alinganga bala nga me manga na poto. Na boya eliko na yo. Omoni lelo nde na na poto na o vivre bien. Le quoi na linga nga produit. Exact. Benga José Kassamu na tile la za célibataire benga ye azoya me mona poto. Kasi po yebi ke le quoi to so vani no ndani wo to vani bangule bele. Osonyo ko mokanga esa. Parce que yo tonga nga pona ni. Yo tonga nga pona ni. Ozo tonga nga na mwasi na yo. O bana ko tonga nga neni ale. Ale yo sakana nga. Yo kasi ningo zana va soki yo telemi. O kangi makofi. Nga la kangi makofi ale yo betanga. Beto propre. Mais so za mobala tembe. O ava mobala tembe. Basala ki yo. Lega ki mobali. Ko nga na la yo lali. Bazwinga mopandi na yo. Betanga. Simbanga tiata boya pamba aloko regretter sonyo nga oyo ki son avenir on obima lisu libanda te omoni yo na koma na place na yo koma na place na nga olata liputo olata robe ezambala suka okena kotonga nga olonga makolono okele tie papa na nga c'est que tonga nga ale ngam na lukaka yo te yo muto luka nga oza na droit pe naza na droit ya osa ne na lingi na kata ndako ale omoso sakana na obeta yo mabe na obeta yo ale ozata na tata likofa pamba okozongisela nga te nayebi obongo lapanga tosa yo obeta na obeta meka nayebi meka na yoka olisusu na yoko lisusu ofiotola monoko na yo wana monoko na wana olielaka ofiotola ngo oke kotonga ngai ale mkwana ozata ta ya osimba nga te ono kota yo no koto vraiment no beto na nemo propre na beto pe na valvi oh mama mwasi yakobala batalaka na bizaleli
ata kotakata ata kongenga lokola mioto ata koloba lokola mon père mobali ya kopesa motema yeye basi mosusu bazali ya kobala te ne dépend pas na bolamu yozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre te na oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature ya bato ya mokili te bolingo eza mpenza nature ya bato ya mokili te bolingo eza yo yesu Osa ebale longola kaboka ukina esobe